Nganga wana abimaki, azalaki père spirituel ya Mike Kalambay, moto apesa mai. Alobaki no ye moto apesa Mike Kalambay bakisi etu. Yango nde émission oyo emaki monsieur le juge na prison. Pasteur Mike Kalambay akanisaki. Bon, je suis avec le monsieur le juge, avec lui nous allons nous entretenir tout au long de cette émission. Certains messieurs babengi na kombo ya serpent na ye kombo biloko mosusu tozoboya kaka koloba parce que nous voulons pas de problème, omoni, et surtout na korévéler bafaits ya makambo ngo namonaki na prison. Voilà, je ne sais pas, yo moto olobi yango. Voilà. Alors atozoboya yango. Tozonga sikoyo te, eza te nazoboya, mais c'est juste par rapport au protocole d'accord oyo tosignaki na ye que je ne peux pas prononcer son nom. Cachot ezalaki très sale. Banie kuna tozalaki propre ba moins 35 détenus oyo tozalaki na kati wana. Alors nafanda na kati ya cachot wana pendant 3 jours parce que le pasteur ayaka na troisième jour pour que tocomparaître na ye. Kaka kuna bato bazosokola tout ça, baprisonnier wana bazosokola likolo ya banie, tout ça. Donc ezalaki vraiment na condition moko ya bien te, quoi. Alors Nzambe abimelaki ngai, ezalaki na 4 heures du matin. Oyo namoni un homme aye, abimi, alati robe ya nzambala pembe, alati nzambala pembe. Ayebisi ngai que na ye akozwa fracture na loboko na ye ya droite et puis akozala na pota na se ya bas ventre. C'est d'ailleurs l'une des choses nalobela ye farafara wana na parquet ya grande instance. Nayebisa ye, tali ntango mosusu azali kobenga ngai depuis kala, appel naza kozwa appel depuis kala mpo nasalela ye, mais nazali peut-être kocomprendre yango te. Donc ozomona kaka banégligence, négligence. Il a fallu naleka na circonstance wana pour que na associe makambo na nga na Nzambe, pour que Nzambe aremarquer ngai, pour que Nzambe abimisa nga mpe nayeba valeur na ye. Abimisaki yo na prison, sorti na prison, ezalaki kaka le pasteur Mike Kalambay moto abimisaki yo to moto mosusu moto abimisaki yo? Parce que tomonaki bajournaliste ebele basalaki baémission. Tokabolanga elongo kotala ntango okutanaki première fois na pasteur Mike Kalambay, tu racontes, c'est un vrai parmi les vrais? Merci mpona motuna wana, ndeko na nga. Jour namonaki pasteur, namonaka ange moko, ange moko. Fona souligner, c'est très important. Nous avons les yeux, mais nous avons pas les mêmes capacités ya komonela makambo. Nga misu na nga ntango mosusu emonaka badémon, emonaka baesprit. Ntango mosusu misu na ye komona, mais emonaka eloko te. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana. Nzambe ya le Nazaréen, le Nazaréen, le Nazaréen, le Nazaréen. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaréen, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kandi elobi kolapie mapapu, masopi mafuta, tokokisi ana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Ah, et Fada, et Fada, et Fada, et Fada, thank you Fada, cher ami fidèle, balandi nyonso toujours, bozwaka libaku ya kolanda biso na kati ya chaîne na bino ya Le Nazaréen TV na cadre émission na bino Table Sainte oyo eza présenté par votre humble serviteur Dadi Mukwaya. Je dis un grand merci une équipe mobimba ya Le Nazaréen TV. Je dis un grand merci à la servante de Dieu Mama Tiffany Mokwa pour la confiance opesi nga. Je dis aussi un grand merci na J Rosa nsima caméra, Alain Kiakala loboko ya Nzambe oyo aza na régie. Lelo Table Sainte, naza na invité na ngai ya mokolo ya lelo. Aza pasteur te, aza moyembi te, mais aza chrétien, aza chrétien. Boyebi ye déjà, boyebi ye très bien. Toza na monsieur le juge, toza na journaliste monsieur le juge, tozali na kati ya Le Nazaréen TV. Lelo tokosola na monsieur le juge, toyeba ezalaki ndenge nini monsieur le juge bakanga ye. Monsieur le juge oyo toyokaki akende akotaki prison, oyo toyokaki basoupçon babaki ke non, le pasteur Mike Kalambay akangisaki par rapport ya émission oyo asalaki na nganga wana abimaki, azalaki père spirituel ya Mike Kalambay, moto apesa mai. Alobaki non, ye moto apesa Mike Kalambay bakisi etu. Yango nde émission oyo emaki monsieur le juge na prison. Pasteur Mike Kalambay akanisaki. Bon, je suis avec le monsieur le juge, avec lui nous allons nous entretenir tout au long de cette émission. Avant d'abord présenter bino journaliste ya monsieur le juge, nasenga na régie atia biso vraiment cantique oyo édifie bana ya Nzambe. Alléluia. Merci le roi de rois. Alléluia. Tombola maboko na yo likolo. Lakisa maboko na yo. I, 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 I. Sakati. Sakati. On y va. Ah. Sala boye, sala boye. Assis sur son trône. Sala boye. On y va. Assis sur son trône. Encore. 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 Ah, ah, ah. Afandi na ngwende na ye. Yesu aza ya kofanda. On y va. Assis sur son trône. Afandi, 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 afandi. Assis sur son trône. Vandisa ye, vandisa ye, vandisa ye. Nazomona te, tika Yesu afandi. Afandi, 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 afandi. Merci Jésus. Merci Jésus. Afandi, afandi. Sala boye. Sala boye. Sala boye. Katela Yesu losako. On y va. Katela. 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 Kaka. Kaka. Yambalo ya ta baministre bakokata. Nazoloba katela ye losako. Katela ye losako. Katela. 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 Nazomono te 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 te. Nazomono te. Nazomono te. Nazomono te. Sala ngo boye. Dose, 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 dose. Tolobi ya tour oyo. Yoka. Merci. Tolobi boye. Yambala oyo. Ata baministre bakokata. Ata bagénéraux bakosala nini? Nalobi ata baministre bakosala nini? Losako mokonzi. Ata baprésident. Losako mokonzi. On y va. Bina na yo. Katela ye toke. On y va. Voilà l'émission eza votre plaisir na Philomène Mukwaya motema ya Bivens de Yombo eza sous plaisir, c'est lui qu'on appelle trois fois boss, l'émission ebenge sous trois fois boss Jack Jack Pro depuis France na émission oyo Losako Mokonzi eza le plaisir naosenga na Jires oyo aza nsima ya caméra, front caméra, na présente bino monsieur le juge. Bonjour monsieur le juge. Bonjour ndeko na ngai, bonjour na batéléspectateur nyonso baolanda biso na Nazareth TV. Nzambe apambola bino. Nzambe apambola biso. En forme? En forme mo moke, tozobunda malgré bamaladi, malgré makambo ebele, mais tosolola yango awa. Ok, merci vraiment monsieur le juge. Mbano ya liboso ya koleka na chaîne na biso le Nazaréen TV par rapport ya bato nyonso bazwi libaku ya kolanda enseignement moja tini koyebisaka. Merci. Na eza chaîne moko natalaka vraiment mingi, même na prison nazali kotala chaîne na bino ya YouTube les Nazareth. Et puis merci na bandeko tu oyo bazali abonné awa, oyo mpe balandaka biso, balandaka bino, bandeko tu. En tout cas merci pour la fidélité na bino. Bocontinue toujours kotala les Nazareth TV. Ok, merci vraiment, monsieur le juge. Tokota dans tobeta dans masolo. Monsieur le juge a se retrouvé na prison. Betela biso ezalaki na ndenge nini o se retrouvé na prison? Ezalaki na date ya le 16 mars oyo nasalaki émission na certain monsieur babengi na nkombo ya Serpent. Nkombo na ye ya ndako ezali Jérémie. Na canal ya kolo chaîne oyo ezali Télé Lisanga, oyo na nkombo ya madame Christine oyo azwami bongo na France, atindelaki nga invité. Invité wana nde ezalaki Serpent, fallait tosala na ye émission. Ah, madame Christine. Madame Christine, kolo chaîne ya Télé Lisanga, oyo fallait tosala na ye, atindelaki nga invité, fallait tosala na ye émission. Invité wana azalaki maître spirituel. Alors ere aye mpa na ngai, ayebisi nga: non, voilà, na invitation ya nani boye boye boye, asengai nga tosala émission. Napesi ye date oyo fallait topasser émission. Ayaki mpe na date wana, expliquer nga que azalaki na makambo ya koloba concernant un pasteur moko oyo otangaki. Pasteur Mike Kalambay. Nayebi te, me nga na bien certain pasteur wana etalinga, nayebi te, mais fallait tosala na ye kombo. Oyebi, biloko mosusu tozoboya kaka koloba parce que nous ne voulons pas de problème, omoni, et surtout na korévéler bafaits ya makambo ngo namonaki na prison, parce que tozocontinue na kosolola, mais faut banda au début mpo bandeko bacomprendre. Alors tosali na émission, boyokaki na kati ya video wana, au début nazali koloba que les propos tenus n'engagent que l'invité. Bokoyoka bavérité. Soki oyoki makambo ya Kinshasa te, kondima te. Soki mpe omoni makambo ya Kinshasa te, kondima te. Nalobaki yango au début ya émission na ngai. Alors heure baye kotindela ngai, je pense ezalaki na début avril, bale 4, baagent moko baya oya ya parquet, bautilisaki mwana mwasi moko boye, un certaine fille ya journaliste na nkombo ya Magali. Magali. Oyo azali mpe petite sœur ya un confrère Elonga, pasteur Elonga. Après ye nabimaki, après barecherche na ngai na ye, omonaka azalaki ndeko ya Elonga. Yango esalaki ke toboma mpe batension, tolandela yango te. Bautilize mwana mwasi wana mpo aya kopesa Examiner terrain. Koexaminer terrain, kopesa espace na nga. Mais ndenge nga namonaki idée ezalaki ke baenlever nga depuis kala, mais bazalaki kozwa ngai te. Abengaka nga une fois na pokwa, alingi apase na nga émission. Nga nayebisi nga émission nasalaka ofele te, nafutisaka ba émission na nga. Ayebisi nga: non, y a pas de problème, mais nakotrouver quelque chose. Nayebisi: dans ce cas, faut tokutana, tosolola, parce que biloko ya koloba boye na telefone ezalaka bien te. Le jour suivant aye kobenga ngai na butu. Ngai bisi aoyebisanga topase émission ba 18. Ngai bisi nakopase émission na 18 heures te, parce que ya na Kinshasa awa makambo eza ebele, bacriminel bazali, biso tozali bajournaliste, bakoki koenlever nga mpe boye, makambo ya mabe ekokomela nga. Alors pour ça, on ne peut pas passer l'émission. Nzoka ti azala kobenga nga wana, idée na bango ezalaki baenlever nga. Baenlever par rapport- Baenlever ngai par rapport ya émission oyo nasalaka déjà. Oyo ayambaki serpent, oyo azalaki na- nayambaka serpent wana, maître spirituel, soit disant aza nganga. Aza nganga Alors ye déjà Lobela sujet nini d'abord? Tolobelaka kazalaki maître spirituel, un certain pasteur de la place quoi. Ah, voilà. Azalaki maître nganga na ye, moto apesa ye Maître ba spirituel, succès, pasteur tout ça. Mike Kalambay. Voilà, je ne sais pas, yo moto olobi yango. Voilà. Alors atozoboya yango. Tozonga sikoyo te, eza te nazoboya, mais c'est juste par rapport au protocole d'accord oyo tosignaki na ye que je ne peux pas prononcer son nom na média. Voilà, nakoki kolobela makambo na ye te. Par rapport ya contrat na babaki non, yo otanga kombo ya pasteur Mike Kalambay. Wana ye moto olobi yango, et pour ça je dois éviter. Mais alors ere mwana mwasi wana aye kobenga ngai jour elandi, ainsiste. Bon, déjà baalertaki ngai ke keba na mwana mwasi wana, parce que azolinga asala boye boye. Mais oyebi, tellement biso à un moment donné koyoka, toyokaka pe te, mais ezalaki déjà na plan ya Nzambe. Nzambe alingaki kaka makambo wana ese passe, parce que nazalaki mpe na appel mosusu oyo fallait nazwa. Alors aye koya na baagent ya parquet mokolo ya mercredi, bale 4, awa esika na tournaka baémission. Namoni baye na 4 agents, ba moko atelemi boye, moko atelemi boye, bakangi banzela pour que nazwa possibilité te ntango mosusu ya kokima. Aye aprésente nga document ya avis de recherche. Aye aprésente nga document ya avis de recherche. Nayebisi: depuis quand? À ma connaissance, nayebi te bakangaka motu na avis de recherche te. Oyo te, oza na droit koloba te, parce que ah, batindi biso epai ya magistrat, la signature ya magistrat, pour que tozwa yo, tokende na yo. Bon, je dis: y a pas de problème, mais faut bozela na alerter na sous-ciat pour que na communiquer bango de façon que eza na individu moko baye kozwa, bakendaki na ye, bakende telle place, tout ça. Nde toyei kokende na sous-ciat wana, ya tokomi na suite ya baojwana ya la police na Fiki. Nde commandant atali document wana, alobi: bon, ok, ça va, si c'est comme ça, bokende na ye. Mais entre temps, façon na bango ya komema nga, kokende na ngai, ekomaki na babrutalité. Nayebi te, bomonaka bavideo ecirculaka, bazokanga nga, bazobenda nga na makolo, bazobenda nga na se avec beaucoup de brutalité. Soki omoni kutu na loboko nango, omona batrace ya banoir ya menottes oyo bakanga nga, basera ngai. Nayebi te soki ezalaki na idée bakata nga baveine ya maboko pour que maboko efonctionne te, parce que ti lelo nazalaka loboko nango etikala na défaut, esalaka su te, compte tenu ya menottes batianga wana. Bon, baye kokanga ngai, tokomi na parquet général ya grande instance ya Gombe. Nakutani na magistrat nde akomi koauditionne nga par rapport ya video moko osalaki, un certain serpent oyo ase prononcé kaza maître spirituel ekingani, apesa ye succès boye boye boye, tout ça. Nde yango omoni aportaki yo plainte pour que bakanga yo, ba solola na bango. Moi, je pensais que bakokanga invité. Moi, je ne pensais pas bakokanga journaliste. Alors batuni nga baquestion, je répondis ce que je pouvais répondre, na répondre na mituna na bango. Après ça, nga nakanisaki bakorelâche nga, mais balobi bakanga ngai. Baye kokanga ngai wana, nakoti cachot. Cachot wana ezalaki très sale, banie kuna tozalaki propre ba moins 35 détenus oyo tozalaki na kati wana. Alors nafanda na kati ya cachot wana pendant 3 jours, parce que le pasteur ayaka na troisième jour pour que tocomparaître na ye. Nayebi te, yo moto olobi. Ayaki après, toye ko ayaki sur place, moi j'étais là, bien sûr. Ayaki mpo tocomparaître, parce que fallait aloba, nga mpe naloba, comme ça totala makambo azoloba wana eza par rapport à quoi, azwaki zenga par rapport ya quoi. Ye alobi na ngai, je me souviens, alobi na nga: «Est ce que tu sais ce que j'ai fait mpona koconstruire carrière na ngai, oyo lelo un certain individu akobima sur la voie publique pour dire qu'azali maître spirituel na nga, boye boye boye, tout ça?» Moi, je dis: «Est ce que bapropos wana moto wana alobaki, est ce que eza ngambu nalobaki to eza invité?» Parce que ce que je sache, eza nga te. Nga nazalaki journaliste et je posais des questions. Mais na bolingo ya Nzambe, comme tozali biso nyonso bachrétien, soki omoni ke nalezaki, ozali grand frère na nga, okoki kolimbisa nga. Wana eza maloba suka oyo nga nalobaki na ye ntango magistrat asilisi koauditionne biso mibale, ya kocomparaître biso mibale. Maloba suka nalobaki na yango wana. Pourquoi nalobaki yango? Ere nake prison, Nzambe abimelaka nga na troisième jour. Wana eza eloko très important, faut na souligner. Nzambe abimela ngai na kati ya cachot na troisième jour pour me dire, mpona kopesa ngai révélation. Wana Nzambe abimeli ntango na prison to ka oza na parquet? Naza nano na parquet, na cachot. Na cachot wana ezalaki très sale, tozalaki plus de 35 détenus. Mopepe ezokota te, parce que soki ofandi place wana pendant 7 jours, okoki kopiquer crise mpe okufi, parce que eza place moko vraiment eza approprié te mpona moto arespirer to afanda na kati. Y avait de salité, babisekwa, bakaka kuna, bato bazosokola, tout ça, baprisonnier wana bazosokola likolo ya banie, tout ça. Donc ezalaki vraiment na condition moko ya bien te, quoi. Alors Nzambe abimelaki ngai, ezalaki na 4 heures du matin. Oyo namoni un homme aye, abimi, alati robe ya nzambala pembe, alati nzambala pembe. Ayebisi ngai ke yo nalobaka na yo depuis kala, oyokaka te, oyokaka te. Nazalaki na besoin osala publicité na nga, non osala publicité ya bato mosusu. Combien de fois je te dis? Azali neti azoreproche ngai eloko moko boye. Nde nafukami, nazolela, nazosupplie, nayebisi: «Non, pesa ngai seconde chance, apesa ngai seconde chance.» Nazolela, tout ça, nazosupplie. Après ayebisi ngai ke nakopesa yo seconde chance, nakotika yo te, nakozala na yo. Alors tozalaki neti avenue, ezalaki neti molai, avenue moko ya monene. Na kati ya avenue wana, sikoyo ye azalaki neti atie neti kiti kuna, atie kiti kuna, alongwe. Sikoyo ayaki vers nga na nzambe ane pembe, mais je ne pouvais pas voir son visage, mais azalaki neti koko moko boye. Après aye kopesa ngai révélation par rapport ya prophétie oyo mpe na prophétisaka le pasteur le même jour, na troisième jour, liboso na ye. Nayebisaki ke akosala accident, eza na accident moko oyo ezoya liboso na ye, akozwa fracture na loboko na ye ya droite, et puis akozala na pota na se ya bas ventre. C'est d'ailleurs l'une des choses nalobela ye farafara wana na parquet ya grande instance. Nayebisa ye, nayebisa ye, nayebisi ye: «Voilà ce que Dieu m'a dit de te dire.» Après naloba na ye phrase moko: «L'humilité précède la gloire.» Nalobi na ye: «L'humilité précède la gloire.» Sikoyo wana eza yo na nga nayebi te. Bapropos tokokende te na émission. Nga nalobi. Parce que papa oboni ke pasteur Mike Kamba azalaki orgueil. Non, moi je dis ça par rapport ya révélation, ndenge Nzambe atalisaki ngai na vision, apesaki ngai naloba na ye que l'humilité précède la gloire. D'ailleurs avocat na ye alobi na ye, ye alobi, enge alobi: «L'humilité précède la gloire.» Yabi: «Quoi? Tu veux dire quoi, l'humilité?» Avocat alobi na ye: «Non, laisse lui parler, tika ya silisa, parce que makambo azoloba ezali important, tika ya aloba nanu.» Nde amoni na bandi koloba na ye, napesi ye révélation Nzambe atalisaki ngai. Alors ezalaki très important. Omoni, c'était la première fois namona, omoni, Nzambe kobimela muntu na kobimela muntu ezali mpa na nguba te, c'est une bénédiction. Omoni, nga nazali, à part ndeo ya musique, mais makambo nazali kosala ya journaliste, nazalaki motu oyo nazalaki en bon terme na Nzambe, nazalaki motu oyo nazalaki kosambela mingi. Alors yoka, na expliquer bino eloko moko. Ngo banosamela mingi, mais oyambi nganga. C'est l'une des choses que Dieu m'a reproché. Hein, parce que faut koloba ngo ouvertement, bato baotala biso, hein, Nzambe areproche ngai na kati ya boloko. Alobi, nauti koloba ngo awa, nalingaki kosala publicité na ngai, nalingaki tosala publicité ya bato ya mokili, nalingaki kosala publicité yango. Moni na kati ya vision wana, Nzambe abimeli nga, azoreproche ngai. Azoreproche. Nafukami, nazosenga pardon. Alobi, nalingaki te oyamba bato ya bongo, mais comme ezalaki korelever na mosala na yo, nakotika yo te, je vais t'aider, parce que nasengaki ye pesa ngai une seconde chance. Et Dieu a tant, tellement qu'aza miséricorde, alobi, nako okobima, mais okozala prophète, okozala prophète, mais nakolinga cette fois-ci osala makambo mpo na nga, mpo na publicité na nga, mpo na honneur na nga, kosala lisusu makambo mpo na bato ya mokili te. Et d'ailleurs, je me souviens, un jour wana na prophétisaka mpo na 12 détenus oyo bazalaki wana. Le quatrième jour, na 10 heures, nde bayaki kozwa ngai na parquet ya grande instance pour me transférer na prison centrale ya Makala. Place nakomaki kuna, mais je vous dis, ezalaki terrible, ezalaki terrible, parce que nakokoma na biloko tokomi kodétache, longola ceinture, longola eloko nini. Pasteur atindi pasteur, pasteur atindi prison. Mais moto akangisi nga, c'est un pasteur, non? Eza pasteur moto akangisi nga, akangisi nga parce que nayambaki un certain monsieur na kombo ya nganga, aza nganga, aza, alobi aza maître spirituel na ye, tout consort. Mais boyebi bavideo oyo tosalaka, babiloko oyo ezalaka biso. Yo so nde oza journaliste, oyambi nga na oloba makambo na nga, nga nafingi te, nalobi mpe mabe ya motu te. Est ce que bakoya kokanga yo parce que osala émission na motu boye, tout consort? Non, ça n'est pas de sens. Alors eloko peut-être bakokoki kosala ya koauditionne nga, barelâche ngai ke ya kokóma ntina niveau komema nga na Makala. Moi, je n'avais rien, nafingaki motu te. Et d'ailleurs, si on regardait bien dans ces émissions là, nalobaki, les propos tenus n'engagent que l'invité. Alors invité alobaki oyo akokaki koloba aye, là c'était pas mon problème. Ouais, pasteur Mike Ambaye apres kotinda na prison, ntango okomi na prison? Aya, nakomi na prison, nasala 3 semaines na prison, nasimbisa makambo ya sorte na sorte. Et c'est là encore Dieu aye kovisiter nga pour me dire que heure okobima, okotémoigner ce que je fais pour toi, okoloba ce qui s'est passé, parce que nga naza kaka na 6 mois mpona abandonner mosala ya journalisme oyo pour devenir prophète, parce que naza na mandat oyo Nzambe apesi nga, naza na mission oyo Nzambe apesi nga. Et d'ailleurs, soki otali baémission nazosala, ezalaki par rapport ya contrat oyo natikalaki nango na bato na ngai ya bachaîne. Nde nasengaki Nzambe nasilisa baémission na nga pour ke nasalela sikoyo mosala na ye. Voilà, c'était un peu ça. Il y a eu beaucoup de choses na kati ya prison. Na kati ya prison, baliaka difficilement, na kati ya prison bazosouffrir, et c'est parmi des places oyo, c'est parmi les endroits oyo ezali trop diabolique, parce que j'ai vu comment l'envoûtement, ça se passe na prison. Omona ndeko mosusu akenda prison, abimaka na prison te. Bino bokanisa ata mosusu ezali peut-être mpona négligence, ta mosusu mpo mbongo ezangi, mais ezali envoûtement mobimba oyo esepasaka na kati ya prison. Pendant que bato balalaka, omona eza na bato mosusu bazobima mpona kokende na toilette, kosala baincantation, mpona kosala baprière ya évocation, mpona kobengisa baêtre spirituel moko ezali démoniaque. Alors basalaka yango ndenge nini? Akolamuka, ke na toilette, akei na cigarette, ake na cigarette, asumbi. Soki asisi, bandeko olimbisanga mpona baterme, asumbi. Soki asumbi, asali prière, asali prière, azwi milinga wana, kobima nango, aye kofula bino na pavillon. Ere azofula bino bongo na pavillon, c'est-à-dire azo envoûte bino mbala moko pour que dossier na yo ntango mosusu ekangama na prison, ozwa possibilité ya kobima prison te. Bamosusu oyo mpe baza na kati wana, soki eza esprit faible, osambelaka te, oza na possibilité ya kokufa. Omona kaka ata mosusu obimaki boye, ozotambola makolo ngulu, onyati mwa. mwa molangi, onyati sete, esali yo pota pota, après bakokata lokolo lokolo, après ti okokufa. Ezali basacrifice oyo diable azopesa kuna. Et c'est parmi les endroits oyo omonaka makambo ya Sodome et Gomorrhe ezosalama kuna. Bato neti mingi oyo bayokaka, ntango mosusu oyoka makambo ba homosexualité, kolia, kobima na bato na basima, tout ça, ce sont des choses mpe parmi oyo esalamaka na baprison. Ozomona, je ne suis pas là pour dénoncer, mais c'est Dieu qui m'a révélé, hein, pour Dieu qui m'a révélé, alakisi nga babiloko oyo mpe il faut toya mpona koexpliquer na bandeko oyo bazali peut-être na bandeko na bango na baprison, bayebaka kosambela, bafandaka bongo te. Soki oza na prison, sambelaka, parce que si tu ne pries pas, ozala très difficile. Omona moto mosusu aza na kati ya prison mpona dossier moko ya moke ya telefone, abeti 5 ans, abeti 6 ans, abeti 10 ans, mais omonaka ezalaki nango petit dossier. C'est pourquoi peut-être apriaka te, asambelaka te. Yango bandeko oyo baza na bandeko na bango mpe na baprison, faut basambelaka, batiaka bango na mabondeli. Moi, Dieu m'a fait grâce ya kobima prison parce que j'avais associé baprière na kati ya makambo na nga. Or ezalaki na dossier, ndenge ezalaki kokoma, ndenge ezalaki kokende, ntango mosusu na ndenge nasala mpe 5 ans, mais Dieu n'a pas voulu, parce que Nzambe alingaki alakisa grandeur nde na kati ya vie na nga. Monsieur le juge, si je comprends bien, na olanda lisolo, Nzambe ekozala Nzambe na comprendre ete Nzambe amemi yo na ligne ya kobriser yo, alakisa yo ke grandeur na ye. Oleka d'abord na baépreuve, okota prison mpona yeba grandeur na ye, mais oleki na nzela ya mosali na ye. Mais sikoyo Eya compliqué, oleki na nzela ya mosali na ye. C'est que si je comprends bien, amemi yo parce que, si je comprends bien, le pasteur azalaki, tozonga na makomi, azalaki neti, aza neti motu oyo Nzambe déjà alacha, nde Nzambe alacha Saoul, le roi Saoul. Il était Nzambe alivra ye, alivra ye, atika ye. Yango nde Nzambe alekisi yo na nzela ya le roi Saoul, oyo bagrandeur na ye. Parce que yo so akopa bien lisolo ya le roi Saoul na David. Très bien. Nzambe aboyaki David asimba makila ya Musa ya Samuel te, akende okufa na guerre. Nayebi te so wana eza le roi Saoul na le roi David. Nakosexpliquer place wana. Omoni, otuni nga question kitoko, merci, mon frère. Omoni, dans la vie, il y a certaines choses qui nous arrivent, eyaka kaka ntango mosusu mpo eenseigner biso autre chose to elongola biso na situation ya eloko mosusu. Nzambe akoki koutiliser moto tout simplement mpo ase manifester na kati ya vie na yo. Nzambe atali, ntango mosusu azali kobenga nga depuis kala, appel, naza kozwa appel depuis kala mpo nasalela ye, mais nazali peut-être kocomprendre yango te. Donc ozomona kaka banégligence, négligence. Il a fallu naleka na circonstance wana pour que na associe makambo na nga na Nzambe, pour que Nzambe aremarquer ngai, pour que Nzambe abimisa nga, nga mpe nayeba valeur na ye. Donc c'était dans le plan de Dieu. Alors moi particulièrement, je ne condamne pas le pasteur, et c'est d'ailleurs l'une des personnes oyo nalingaka mingi, nalingaka musique na ye mingi, na appréciaka ye mingi. Moi, je n'ai pas de problème avec lui, et d'ailleurs on a pardonné acte oyo asala, et de même, le même jour et na troisième jour, nasengaka ye mpe pardon soki na offensaki ye d'une autre manière, indirecte ou directe, à pardonner nga. Je l'avais fait, et de même manière je l'ai fait parce que Dieu m'a recommandé mpe ya pardonner. Vous savez, dans la vie, soki tokomi à mesure ya kovivre na ba haine, je pense que tokodétruire humanité. Nakopesa exemple: ozomona makambo ezosalama na Ukraine na Russie. Soki lelo Poutine alobi asalela motema makasi ya libanga, eka utiliser babombe na ye wana bazobenga soki Satan de, oyebi combien ya bato oyo bakokufa mpe humanité ekokota na déséquilibre total? Nous devons apprendre à nous pardonner les uns et les autres, mais Bible ezali kokondamner que moto azali chrétien amema moninga na ye la justice. Bible ezokondamner yango, mais comme ezalaki na plan ya Dieu, ya Nzambe, il fallait esalama ndenge esalamaki wana. Mais moi, je remercie toujours l'Éternel mpona nyonso oyo aaccomplir na bomoi na biso. Mais monsieur Juge, tozonga ntango oyebisaki pasteur profession na osala accident et tout, réaction ya pasteur ezalaki nini? Réaction ya pasteur Mike ezalaki nini? D'abord aire na accident ya nini? Obaki opesaki prophétie. Prophétie ya accident, ok. Avant prophétie, nalobaki na ye aire okangisi nga, nautaki na jeûne il y a 2 jours. Il m'a posé la question: ah, est-ce que toi tu pries réellement? Comment est-ce que si réellement osambelaka, okokondima oyo ya banganga pour ke aya kosalir nga na place publique, aloba, aloba babiloko ezali fausseté? Na kati ya révélation r nazwaki yango, Nzambe alobaki na nga: "Qui es-tu pour juger les autres?" Nous ne sommes pas là pour juger les gens. Moi, je ne juge pas les gens. Nga tout simplement nazo relever bafaits ya makambo oyo esalamaki. Nalobaki na ye, nazopesa ye révélation Nzambe apesaki ngai. Il était calme, il me suivait attentivement, mais il est le seul ya kocomprendre oyo nazalaki koloba na ye. Il y a certaines choses oyo ezali spirituelles, oyo so moto azoloba na yo, faut kofanda calmement, attentivement, mpona koluka kocomprendre de quoi il s'agit na message wana. Message oyo ozala kaka te ya balobi accident, yokanisi kozwa accident. Non, faut savoir bien interpréter les choses. Nga nango ozala ntango mosusu nazoloba no accident, mais en réalité c'est toute une autre chose. Nzambe ntango mosusu azolinga à faire comprendre à travers ces messages là. Alors soki réellement c'est un homme spirituel oyo acomprenaka, aza na sixième sens ya kodécoder makambo, il peut comprendre de quoi je parlais. Donc c'était un peu ça. Voilà, c'est un peu ça. Les réactions, il a qui calme, le passé, il était calme. L'homme, la baby, l'homme de Dieu, bon, Camille, Mais naza l'homme de Dieu parce que il me reste pratiquement, si c'est 5 mois. 5 mois. Nzambe apesi nga 6 mois, ayebisi nga dans 6 mois wana nakolinga komona osala so makambo ozosala te, il faut koma kosalela nga. Donc dans 6 mois je serai prophète, parce que je suis en pleine baprière oyo nazosala mikolo nyonso mpona kosenga susu onction. Mais l'homme de Dieu, quand tu parles de l'amour, les pasteurs, d'ailleurs, qui ont la prison, le pasteur Mike, qui ont la prison, hein, ça là qui a juste oleka na nzela na ye pour oyeba grandeur ya Nzambe. Mais lo mpe toomona conflit oyo ezo se passe kaka na basali ya Nzambe. Lo le pasteur Moïse Mbiye na pasteur Marcelo, baaudio lisusu ebimi, tozoyeba te qu'est-ce qui se passe. Susu baaudio oyo ebimi, Moïse Mbiye alobaki ke ye moyen ebimisa baaudio wana eza te par rapport ya kogarder corps de Christ, par rapport ke amona nde corps de Christ ezokende na ndenge abe. Mais lelo tomoni baaudio ebimi, baproche, tomoni le pasteur na kati ya baaudio wana, tomoni le pasteur Moïse Mbiye kobeta lisolo, korelater lisolo oyo ezalaki ye na Marcelo, mpona ndenge babandaki kobebana, ntangi bakombo ya bapasteur Ola Dalo, tout ça. Etaki serviteur de Dieu, omoni yango ndenge yo aolobela mambo bolingo? Voilà, merci mpona motuna wana. Omoni eloko wana oloba, au Congo nous avons un problème. Un, d'abord ezali problème ya leadership. Deuxièmement, ezali les gens se laissent emporter na babien matériel, na mbongo. À un moment donné, on a l'impression comme si là c'est l'argent, hein, nde ezozwa contrôle sur bavie ya bato. Lorsque mbongo okomi maître na yo, okomi serviteur ya mbongo, c'est là où okomi kopécher. Il faut bato baluka bazala na faiblesse te liboso ya mbongo, parce que mbongo kongo otinda bato basala babêtises, babosana Nzambe, bayeba susu ya kose conduire te. Bozwa moto aza na mbongo to azali pauvre, botala vie oyo azovivre ya simplicité. Bozwa moto azali riche, botala vie oyo azovivre. Bozwa moto azali na mwa possibilité moyennant, ndenge azovivre, bocompare na riche. Vous allez voir que bato baza plus na mbongo, ce sont plus ces gens là nde moto azokommettre babêtises. Lelo omona makambo ozosalama na badubai, na ozonga na motuna na oyo, bato bazolia bakaka, bazosala babêtises, tout ça pour l'argent. Bapasteur, eloko faut bacomprendre, faut baprêcher na bana ya Nzambe d'abord la repentance, ndenge nini bato bakoki kotika masumu, babongola Yesu, bayamba Yesu, ke komema biso na babêtises, baconflit oyo ezali inutile. Makambo ya baaudio wana eza makambo oyo ebandi lelo te, ce sont des choses oyo ebandaki depuis kala. Et moi je suis étonné d'ailleurs makambo wana ezongi lisusu. S'il y a des problèmes ya bagenre ya balolengo wana, bapasteur faut basala structure moko. Nayebi te soki pasteur Dodo Kamba asala yango. So faut basala structure moko, ezala na communauté moko ya discipline oyo obanda kosanctionner bapasteur. Par exemple, pasteur moko ase conduire mabe, babengisi na kati ya communauté wana ya discipline, basanctionner to bazongisi to barecadre, ke au lieu bazwaka makambo wana, bamema yango sur la place publique. Ça ne fait pas propre, ezosali basali ya Nzambe. Omoni muyaka moko afingisa bayaka nyonso, ozo comprendre. Soki un pasteur moko azo se comporter mabe, c'est maintenant on va mélanger tous les pasteurs et okomona ke bana ya Nzambe baza na kati ya kokota na libungi, bazoyeba te bakende wapi, parce que ils ne savent plus quoi faire. Bakomi komikotisa na kati ya babêtises oyo ezanga motu na moko. Moi j'appelle ça, ce sont des bêtises. Ce sont des bêtises. Mais l'homme de Dieu, toyebi te moto abimisaki yo na prison, sorti na prison, ezalaki kaka le pasteur Mike Kalambay moto abimisaki yo to moto mosusu moto abimisaki yo? Parce que tomonaki bajournaliste ebele basalaki baémission, basengaki bapardon. Toyebi te eza association ya bajournaliste moto ebimisi yo to le pasteur Mike Kalambay? Voilà, d'abord na prison nabimaki spirituellement. Tout ce qui se fait physiquement, il se réalisera nano spirituellement. Parce que la spiritualité est la soubassement ya vie oyo tozali kovivre. Eza nde likasa. Likasa mpo etelema et vivre, il faut ezala attaché na branche ya nzete. Soki likasa ezali attaché na branche ya nzete te, ekovivre te. C'est pour dire quoi? Na makambo nyonso oyo tozali kosala, il faut to spirituellement, il faut déjà tosengaka na Nzambe apesa biso victoire. Makambo na ngai, nabimi na prison, eza parce que Dieu l'a voulu, parce que Dieu m'avait promis, m'avait dit akopesa ngai seconde chance. Et puis nazwaki aide moko te ya bajournaliste sur le plan financement, mais la plupart ya bato baaidaki ngai, ce sont les gens plus oyo ngai nazali koespérer te, nazali kos'attendre te bakoka koaider ngai. Et puis eza na bato mosusu oyo baportaki ngai soutien, quelques journalistes oyo baportaki nga amour na bango, attention na bango, neti ndeko na nga particulièrement Chic Mukadi. Il y avait mama, oui, chez Biso Télévision, il y a mama Bijou Yowa, il y a bandeko ba Guy Bumba, il y a ba Brad Myriam Ngele, ezalaki na ba Emily Mayinga oyo basoutenaki ngai. Ezalaki na mwa bato mwa ndambo ndambo basoutenaki ngai. Mingi mingi ezalaki plus oyo ya nga, c'est-à-dire bato oyo bazalaki attaché na ngai, voilà. Ebongo chaîne esika osalaki? Chaîne ya Télé Lisanga, je n'aimerais pas tout exposer ici, parce que soki ezalaki na baeffort to eloko nalingaki vraiment basoutenir nga, ezalaki d'abord ya chaîne wana esoutenir nga. Mais chaîne wana so esoutenir nga vraiment comme je l'espérais te. Là, faut pas être ingrat, basoutenir nga, mais pas comme je l'espérais. Nakoloba peut-être il y a 40%, parce que bazalaki kosala quelques émissions et nazalaka na prison. Moi, baémission moi moko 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 bazalaki kosala, mais c'était pas de cette façon que moi j'espérais, je souhaitais. Mais Dieu merci, quand même makambo s'est passaki bien. Nabimaki na nga, Nzambe esi apesaki ngai promesse ke nakobima, yango monaki nabimaki. Pasteur abomaki ne dossier? Pasteur aretiraki plainte ere bandeko bameki kosolola na ye, kotalisa ye boyeboye, mais il avait endurci son cœur, hein, parce que lui tenait à ce que vraiment Pharaon. Il avait vraiment ntango Moïse azoyebisa Pharaon ke non, abimisa peuple Israel, Nzambe azokebisaka motema na ye. Mais à un moment donné, nga nalobaki ezalaki nonga makambo ya Nzambe. Après moko, Nzambe alakisi kaka, alakisa monene na ye. Nzambe alinga alekisa. Si je comprends bien, ozalaki un pied dedans, un pied dehors. Très bien. Très bien, c'était un peu ça. Mais quand même, c'est quelqu'un que j'aime beaucoup. Moi, je n'ai pas de problème avec lui. Mais bon, c'est un Nzambe. Oui, quand je dis c'est quelqu'un que j'aime beaucoup, ça dit beaucoup. L'amour, on ne peut pas le mesurer. Amour ezali grand. Imaginez le roi Jésus-Christ seul pour la biso na kati ya croix pour la biso to. Ça dit beaucoup, ça représente beaucoup. Quand je dis que c'est quelqu'un que j'aime beaucoup, ce n'est pas des blagues. Muntu te jamais royaka ngulu ngulu ayenga na média, c'est quelqu'un que j'aime beaucoup. Non, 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 non. Quand je dis ça, c'est babika ndenge obima bozo omeki ya to oyo. Non, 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 mosusu ezalaka nango bongo bakokanga. Non, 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 non. Moi, je dis ce que Dieu a fait pour moi. Et ça relève ya amour ya Nzambe mpona kotémoigner yango, kozala humble. Motuna ya suka, batokabwa nanga elongo, kotala ntango okutanaki première fois na pasteur Mike Ambai, tu racontes, c'est un vrai parmi les vrais? Merci mpona motuna wana, ndeko na nga. Jour namonaki pasteur, namonaka ange moko. Ange moko. Fona souligner, c'est très important. Nous avons les yeux, mais nous n'avons pas les mêmes capacités ya komonela makambo. Nga misu na nga, ntango mosusu emonaka badémon, emonaka baesprit, ntango mosusu misu na ye komona, mais emonaka eloko te. Je vis un ange na épaule na ye ya droite, asimbaki épée et puis asimbaki na épaule, et je lui regardais. Pendant que je lui regardais, yeba ete nga na otala, mais nazali kotala ye de façon très sagement. Alors cet ange m'a soufflé, hein, a soufflé nga na matoi pour me dire: celui-ci est le mien, celui-ci est le mien. C'est tout. Mais sikoyo, je me posais aussi des questions oyo etikalaki kotrouble nga après, que soki ange alobi oyo aza ya nga, mais pourquoi en quelque sorte le monde entier babraquer miso na ye mpona kopersécuter, kolobele mabe, kojuger ye? Ozomona? Donc à un moment donné, il faut comprendre que dans la vie, nul n'est parfait. Mutu moko te azalaka parfait. Nous avons tous nos erreurs, nous avons tous des défauts. Alors, à travers ba défaut wana, il faut po toyeba komona na ba qualité, parce que soki ozomona qualité mpe ya moninga, tu as des possibilités ya koaider ye pour que azonga sur la bonne voie. Ozomona, moi je dirais il n'est pas trop tard, eza trop tard te pour que ya kozonga na makolo ya Nzambe to ya kosenga Nzambe pardon, parce que Nzambe aza miséricorde. Azo accorder biso toujours amour na ye, parce que cet amour eza infini, ekosilaka te, eza éternel. Alors, une fois soki kaka a reconnaître peut-être ba erreur to ba défaut na ye, voilà, akozonga, Nzambe akoyamba ye toujours. Akoyamba ye toujours. Ok, voilà, monsieur le juge, bon, wana bingo d'un futur prophète, hein. Merci beaucoup. Wana soki otombe, Nzambe sikoyo amemi sikoyo mpe na église na ye. Nzambe asalela, Nzambe oyebi, est ce oyebi ke ba vrai homme de Dieu eza baoyo baleka na basituation difficile, ba épreuve. Oyo baleka na baprison nde plus Nzambe bato So asalela. Otani histoire ba Job, Ah. lisolo ya ba Abraham, Ah. tout nyonso Yango omona ya bapaul. Na oyebi so même baabonné na biso baotala biso awa na Nazareth TV, faites très attention na bato oyo bozozwa neti baguide spirituel na bino, bato oyo basambelaka mpo na bino, nani atiaka yo maboko, nani okonfiaka makambo na yo. Oui, c'est très Tala, important. baoyo ya Nzambe baza mokie, mais oyo ya zabulu baza ebele. Ok, merci vraiment, monsieur le juge. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Mot de la fin, numéro de téléphone, monsieur le juge, affiché, on a au par rapport, il y a Voilà. nyonso ba ozwa libako ya kobenga oyo ya kozwa bakozwa ndeni. Très bien, merci. Eza na permettre ngai kaka montréal, s'il vous plaît. Eza na ndeko moko, kombo na ye papa Moïse Manvungu, azalaka na Bukavu. Alors azwaki, aza kosala na Nations Unies, balongolaki ye oyo asali pratiquement plus de 5 ans, 7 ans boye azotravaille te. Abengaki nga mpo tosambela Dieu, tosambeli na ye, Nzambe arevelaki nga makambo ebele pourquoi te ce azosala so na Nations Unies te. Ezali bato naotika nimero nanga, bato babenganga. Moto mosusu alalaka, ntango mosusu alotaka azongi village, fo aya tosolola na ye. Motu oyo alalaka, ntango mosusu aloti azongi na bleu blanc, olala komona ata mosusu maboko na yo etoboki, ozwaka mbongo, oyebaka eloko nini ya kosala nango te, makambo eza ebele. Donc soki baoyo vraiment, moi je ne demande pas l'argent, j'ai juste besoin de gens mpona koprier pour que na baprofite na don oyo Nzambe apesi ngai ya kocommuniquer na makambo oyo eza ya spiritualité, ya kotalisa bango makambo ebele. Mon numéro, c'est le +243 97 94 17 197, +243 97 94 17 197. Numéro na ngai eza wana. Oyo akolinga abenga nga, abengi ngai mpona gloire ya Nzambe, tokosolola mpe tokopartage. Napesi merci na Emily Set Mayinga, napesi mbote mpe na Olga Mujinga, lipasa na nga, parce que je suis jumeau. Napesi mbote na bandeko nyonso balingaka monsieur le juge. D'ici 6 mois akozala prophète monene na République démocratique du Congo mpe ya partout ya monde entier. Voilà, dans 6 mois. La Bible nous dit na lela makomi mingi, Yesu avant comme ça mutu prophète to avant wende mutu serviteur de Dieu, il y a toujours à orienter mutu et pas père spirituel. Dieu reconnaît les anciens. Mais oui, mais likolo bato bakomoboya père spirituel, bakomoloba père de la foi. Amema mutu, tomonaki baapôtre Paul, baboto babongona ye motema, ezalaki un aya wende asa et tout, tomonaki bapierre barange et tout. Voilà, tout à l'heure nauti koloba. Père spirituel na yo. Tout à l'heure nauti koloba. Nani azokamba yo déjà? Tout à l'heure nauti koloba, il faut koyeba tu te confies à qui. Nani sikoyo obimi kaka bongo? Non. Yesu avant bato bandima ye, esalaki Jean Baptiste asala, abatisa ye mpona mission, mpona abanda mission na ye. Voilà. Sikoyo sikoyo. Exactement, tu as raison, mais eza nango important te natanga nkombo ya moto wana na média. Moni bato mosusu balingaka te publicité, balingaka na bango te. Azali mpona korépondre na motuna na yo, moto wana azali. Et puis Nzambe ere aorientaka, atindaka toujours vers les anciens, parce que Dieu reconnaît les anciens. Alors soki oza na respect ya bakulutu oyo bazala avant yo, je pense c'est une bénédiction, Nzambe mpe akobénir yo. Ya les anciens, ya des gens oyo bazo encadre nga, oyo mpe bazo oriente ngai, mais Nzambe alingaki mpe naleka na makambo oyo ezali ntango mosusu ya banganga, nayamba banganga mpona koyiba sagesse ya kocomprendre comment est ce que monde ya spiritualité emarchaka, parce que so na comprendre yango te, c'est compliqué mpona luka na. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. C'était le Monsieur le juge. Merci vraiment pour l'invitation. Émission Eliki Kitoko. Merci beaucoup. Voilà, je dis un grand merci à Maman Tiffany. Aza mwana moto te po akosa ngai. Abongwani mpe te po awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazarien, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kante elobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisi ana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le.